qui marche sur les eaux, comme Jésus, on l'appelle. Kibango, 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 Kibango. Kikongo ezali très important na biso bakimbangiste to pe na moto nyonso bakimbangiste même les no kimbangiste bayekola monoko wana pa biso banso to la ndakuru ya Kikongo ezali très important. Kikongo ezali singa wa mbila na biso monoko etikala moko na mokili pe lingombe etikala moko ezali na condition moko te. Kikongo ezali mpona biso nyonso mokili mobimba. langue eza identité ya moto. tozali na papa JP Ndongala ye akopesa akosunga biso pe lisusu na mpona ntina na cour na biso biso banso tozali kaka bampone na kanisa tomoni ye mpe tozali mpe na papa responsable papa Miantiangi ye mpe azali instituteur mais lelo akoki te aye te me na bambala nsima tokomona eke ye mpe akozala na biso elongo mpona ntina kosunga biso na eloko monene oyo tobandi kingulu oyo biso tobandi na mpona ntina na programme na biso tozala na 3 points. Point ya liboso tokozala nango eza théorie nde tokobanda na travail en groupe tokosukisa na conversation nature leju soki tokokoka po ezodépendre compréhension na biso soki tokokende mbangu tokosala ba 3 points oyo soki tokokende mbangu te ta mosusu lelo tokosuka kaka na premier na deuxième travail mbala nsima tokontinue nde bongo dépendre kaka na biso yango na concentration na biso vraiment ezali vraiment toseli vraiment tozala biso nyonso na concentration po te tokoka kosala banini oyo nyonso na ebandeli ya cour mpona tia na cour na biso soki ntango tokozala na théorie soki question eyeli yo kohésite te tuna mbala moko mpo kolalisa question ekoki kobosanisa soki question eyeli yo mede otuni mpo te toleka mpo tozali awa mpo tocomprendre ezali te mpo tobomba baquestion na biso soki tocomprendre te tokoleka te tokotelema esika oyo tocomprendre te mpo te tokocomprendre nanu donc question ezali le bienvenu à tout moment ya solo mpo na tia na cour na biso wana tobandi na biso sikoyo kota théorie et mama bebe moto akosimba théorie bongo na conversation te papa JP Ndongala akosimba biso na conversation na biso na page na page 3 micro Banza Sander in Kongo-Kinshasa die Aufmerksamkeit unserer Vorfahren auf sich und sagte, die Kongo-Generation wird alles verlieren. Sie wird durch sehr unmoralische Lehren und Prinzipien aus der europäischen Welt verwirrt sein. Sie wird die Eheprinzipien ihrer Vorfahren nicht mehr kennen. Sie wird ihre Muttersprache nicht wiederkennen. Deshalb fordere ich sie auf, ihre monetalen Sprache nicht zu vernachlässigen oder zu verachten. Sie müssen sie ihren Kindern und ihren kleinen Kindern unterrichten. Denn eine Zeit wird kommen, in der die Sprachen der Weißen vernachlässigt werden. Gott der Vater hat jeder menschlichen Gruppe eine Sprache gegeben, die als Kommunikationsbund dient. Ende des Zitats. Dies ist unsere Inspirationsquelle. Liebe Kimagisten und Nicht-Kimagisten, diese Arbeit trägt den Titel Singa Bambila und ist das Ergebnis harter Arbeit des Kikongo-Komitees der Gemeinde Düsseldorf in Deutschland. Sicherlich haben wir bei der Veröffentlichung dieses Werkes einige Schwierigkeiten erlebt. Dennoch war die Gruppe mehr daran interessiert, die darin enthaltene Botschaft zu vermitteln, welche darüber hinaus für die Zukunft unserer jungen Leute, die die Hoffnung von morgen sind und die der gesamten Kirche sehr wichtig ist. Wir entschuldigen uns für etwaige Verstöße, geschrieben von la Concierge de Dolana Kriber.
Merci mingi maman na kanisa biso nyonso toyoki bata français pe batangi mpona kolingola ngo mbango na mokuse mosala na biso nano oyo tosali tobengi yango nsinga wa mbila livre oyo tobengi yango nsinga wa mbila tozalaki inspiré na maloba ya papa Simon Kimbangu oyo ye apesaka biso na le 10 septembre na mbanza nsanda ntango na ye ekokaki po ete aya komitika ndenge bayokanaki na nkolo Yesu apesaki biso maloba bakoko na biso apesaki biso bakoko na biso maloba ezalaki le 10 septembre alobaki boye alobi bino epai bokotikala boyebisa bana na bino na bakoko na bino boyebisa bango monoko na biso yango nde tosi kotanga na paragraphe oyo ya mibale ya liboso pardon tina ya mibale wana eza maloba ya papa Simon Kimbangu boyebisa bana na bino Kikongo na bana ya bana na bino Kikongo pamba te maloba ya mindele ekosila ekobunga minoko ya mindele ekobunga kasi minoko na biso yango nde ekotikala yango nde pai bankole bazwaki source d'inspiration yango ntango bamoni makambo oyo babi kasi ntango ekoki po te papa ndenge alobaki na biso toyebisa bana na biso minoko yango omoni pai tozwili inspiration po te pour oyo ekoka kosimbama donc ezali makanisi na biso moko te batata bamama kasi ezali maloba ya papa Simon Kimbangu ndenge asengaki biso yango na lelo biso bana nkole ya Düsseldorf totelemi po te likambo yango ekoka kozwa nzela kasi eza kaka likambo ya bankole te bankole baorganize kaka appui ya mutu nyonso vraiment ezali le bienvenu biso nyonso la main dans la main po te mosala oyo ekende liboso bana na biso bakoka koyekola wana ezalaki ya bampropos kaka po toyeba mpona nini il faut toyekola mongongo yango est-ce überhaupt nécessaire mongongo yango tokosala na mongongo yango nini eza maloba ya papa Simon Kimbangu ezali mpona avenir na biso bajeune mpe avenir ya bana na biso mpo minoko ya mindele ekobunga me ya biso yango tokosalela un jour yango malamu toyebaka yango eloko tokoki kobeta sete moke esika wana ezali te ya solo biso nyonso tokose complete moto aisala doctorat na cour ya Kikongo awa azali te kasi na moke oyo toyebi yango tolingi ete toyekola banotion élémentaire ya moke ya Kikongo po ete tolongola barrière oyo eza na biso na cour ya Kikongo na langue ya Kikongo po tokoka kozwa accès ya kokota na baconversation soki tolongwe wana toleki na biso na page tobaloli toke na page 5 tokosenga bongo so tokomi na page 5 bato ya français totanga na biso na mongongo ase wana tosengi na bana na biso tosengi na mama Ingrid otangela biso na page 5 na likolo Kikongo Deutsch. Kikongo gehört zu alphabet ya Kikongo. Mama Leslie bicha tangela biso oyo zomona kuna ya alphabet ya Kikongo. Tele mama. A, B, D, E, F, G, I, K, L, M, N, O, P, S, T, U, V, W, X, Y. Ya solo pona alphabet tomoni alphabet ndenge ezali. Ah bien. Na kanisa biso moko tozo remarquer déjà. Ndenge alphabet ya Deutsch to ya français ne totangelaka. Na kanisa tomoni quelques lettres ezangi esika wana. Yango question ya A et alphabet na biso ezali na combien de lettres? Alphabet na biso ezali na combien de lettres? Na koyi kotanga ngo. Ya maman? Maman s'attendit déjà à l'obit tozali na 20 lettres dans l'alphabet na biso. Donc si ko tokoki kokoma na biso toko tanga ngo. Awa si ko tokomi 20 lettres. Biso nyonso tokomi awa 20 lettres.
toleki na B nayebi te soki motuna ezali alphabet kikongo ezaleli boye balettre oyo kikongo autilisaka ezali kaka baoyo baoyo misusu eza te kikongo autilisaka na ye yango te autilisaka kaka oyo donc jamais na mokanda ya kikongo okomona balettre oyo ezali awa kuna okomona yango te mpe ntango yo moko kosimba oyo bana kokoma lettre na kikongo il faut yebake balettre mosusu oyo eza na kikongo te ekotikala kozala pe te tokosalela yango pe te. Donc A, alphabet na biso ezali na 20 lettres. Soki tokei na B, batuni biso lettre nini oyo, ba lettre nini oyo ezali kozanga. Soki on peut sa réponse au télémiga mama po biso soki yoka. Makasi po to ça na problème na micro A. C, H, J, Q, R, X. Nani a remarqué lisusu mosusu? Ou bien que ce docteur de la ndenge mosusu, et ça combien de lettres au ezozanga? Z buchstaben fehlen. Et ça venant ndenge wana. Si on a 6 lettres au ezangi biso, tolo bango moko s'il vous plaît. Moko. C. Toko ma C biso nyonso. Yami bale ezangi ezanini. Nani au téléma? H. Yami sato o ezangi ezanini. J. J. Quatrième lettre ezangi. Pardon? Q. Tu comprends, hein? Lettre Q, biso sto comme un tezangi biso. Lettre mususu ezangi biso ezali nini? R. Merci. Lettre ya suka ezangi biso? X. Oh. Mama lakisaki musabi na ye. Mama niki alakisaki musabi na ye nga aloba yo kati ngala. Oui papa, ozali na liloba. Mama niki alakisaki musabi na nga akotisa bapwe na ye. Bankola ye. Nakanza biso nsusu tokomi Mama Sephora, au côté le montagne la biso na kuna banda place wana ti na réponse. Mama Sephora hier, fan hier. Tele mama bita. Toge? Dans sa biso ni se place wana to comprendre la biso Donc ba lettre o biso to moni to kotika la komonaka na biso XT. Donc, si vous avez X na kati ya lettre. Nakanza, ceux qui question zali te to les qui sont question zali, to c'est la temps en question. Ceux qui te question zali te to les qui na point 2. Kuna ba levi na biso prononciation na Aussprache. Ba levi na biso te. Ni mal sur autant des aides. Ya? Ya wana asko to autant na ni na apostrophe, mama telema susu. Mama. Asko na apostrophe to autant ni sko nini? Balobi S oyo akoma ni mal Z, ya? Ni mal. Atika la kaka S. Si vous avez nini, ah, vous avez un N, un apostrophe. Vous avez nini? Trau déjà. Non, pas bien. Tu peux se rester. Singa. On a un apostrophe à ça. Il un apostrophe à comme si il colloque une singa. Pour ce côté, c'est singa. Mais ce côté, un apostrophe comme une singa. Donc c'est comprendre, hein? S,
akomaka ni Z atikalaka S. Donc, aux exemples de Tumba, je vais apporter cet exemple par membre de soutien. Zula. Zula, non. L'exemple ici, S atikalaka S. Nsunda. Le monde est comme maman Sunda. Et c'est tout bien maman Zunda. Si c'est maman Sunda, moi c'est papa Leblanc, moi c'est papa Pasteur, si c'est maman Sunda. Comme on a boy. So to tie be Sunda. Aba si c'est Sunda, si Sunda. Yango ba ko mango boy. S atikalaka ima S ni mal Z. L'exemple mususu, le membre de soutien. Nsona. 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 Ntintsani. Ntintsani bien na nti. Tozomona ba voyelle à la ligne S. Aïe tu suis voyelle à la ligne S ou bien S sur les activités une voyelle à comme ima même en français. Hein? En français peut se voyelle mort à la ligne ou bien à la ligne à comme niche mais S à comme z. Mais dans le Congo à ta voyelle à la ligne problème S. Et quand va se comme à problème S. Ntimba. Ntsumbi. Parce que peut-être Ntsumbi, pas membre de société. Ntsumbi, et voilà ça dit. Ntsumbi. Abitumbi. Voilà Ntsumbi. Mais on a fait l'exemple d'habito. Ntsumbi. Tsombe. Ntsombe. Ah non, il est là Ntsombe. Vous allez là Ntsombe. Papa, ancien, il est là Ntsombe. S, azotikala imano S. Ni mal, tabou. On les a fait la grave. Et ça, le papa, mia, siani, papa mensani, papa pasteur. Ya, combo d'ailleurs, papa maramo. Boy. Comment papa pasteur? Non, maman Elsie. Là où, putain. Hein? Qu'est-ce qu'il est? Maman Loud? Tu as dit maman n'est pas à prononcer un mot. Maman est début sur ma casse vite. Mia Tangi. Bah toi tu vas entendre un ami. Mia Zangi. Et combien de tes arabes? Bien. Mon niveau de S aïe maintenant dans katikati il y a ma voyelle mi bali. Ya. Aïe sur otange Mia Zangi. Ya. Tu otange Mia Zangi. Mais si quoi yo? Mais puis comment on va otange Mia Sangi? Maman Zangi na musangi. Nzambi a ça Z. Mia Sangi. Maman le bien biso Nzambi. Donc on les a dit. Donc on met jamais la S. Nzambi donc on utilise Z. Donc on n'a jamais A, on tient jamais S pour S black imas. Ya? Merci. Donc autre exemple de Tumba HP. Kisan. Donc on commence Kisan. Kisan bedeutet? Arbeit. So comme un Beispiel auch, so comme un Beispiel. Alle Beispiel to za na auto comme un sunga biso tant que nanda to zo ta ke sunga biso. Par exemple les a ebele massive. Ma auto to ta ngoni. Eigentlich auf Deutsch. Auf Deutsch to ta ngoni. Mo na mo ka Deutsch ta ke biso auf Deutsch. Dans quel moment makasi to yoki mama ninga tanya to kotanga ngoma massive na Deutsch mais ni kongo to kotanga ngoni mama kayo ni ko to tanga ngoni massive to betla mama bako na que to comprendre les différences en
je comprends. Différence, c'est ça clair, hein? Niemals massivi. Niemals massivi. Niemals. Attends, on a dit pour nous, niemals massivi. Bitte. Biso to yeko lire Deutsch, a autant en français, to on a tendance on a partout kuta mais so tanga lettre qui Congo, obani ko tanga mazivi mavanga tata Simoni Kimba. T. Et ko ça la catastrophe so apesi lettre bon on a fait temple otanga mazivi mavanga tata Simoni Kimba. Mokile kufi. Massivi. Ya? Ça la stolz wana. Kena yebi ki Congo na tanga ki Congo. Massivi. Ya? Mia sangi. Ki salu. So. Donc, on a celui de ces athènes. Ce qu'on a dit, c'est les Z. C'est 7. Maman, il fait ça. Zambi. 7. So. Celui de le moyen de toquer na E. Dans le but de biso. E ist niemals Sturm. Ja? E ist niemals Sturm. Das heißt, toquer na exemple. Tu tiens dit. Exemple, Tete. Le membre de soutien Tete. Vous sont habitués à l'accini. Toujours exemple de Bel Air. Anfang. Voilà. Et Yambo. Genau. Tete de l'accini. Et là, ici, alpha, et bandeli. Yeah? Et bandeli. D'abord, tout ça. Jamais na Kikongo, balobi ke, ça la niemals. Balobi, ça la niemals, niwe, sturm. Oh, pour la français, tous en attendant, soit par exemple, sur balobi, mon ligne en français, tu retiens awa. Papa Willy, on va aider du son. Mon frère français souvent a E, pas E à sa mieux. Frère. Tout le monde n'est pas comme un frère. Tout le temps, on n'a jamais frère. Das ist Französisch. E à sa laga, mieux. Also kann man nicht autant frère. Mais ce qu'on a dit Congo, niemals et azalaka miwe. Niemals. Pardon, niemals et azala miwe. Nein. Il faut toujours autant maïe. Donc, autant à une tête, nein. Pour autant à une tête, mon bien. Voilà, donc, moi, je vais dire, maintenant, nous allons faire et moi, je vais miwe. Yeah? Maintenant, je vais dire, moi, je vais miwe. Moi, qui comme on a pensé, on a fier, ça la vraiment qui est miwe. Mais la règle est de ni miwe. Ya? Nteke. Ya? L'exemple est à moi et belé. Tu m'as le verbe oyo. Wele. Non, il y a pas de signification wele. Maman Niki? Peut-être là, maman Niki m'a beaucoup. Ah, on va déjà conjuguer. Normalement, verbe dans les années, wenda. Non? Le membre des soutiens. Verbe dans les années, wenda, l'infinitif. Awa, ils ont déjà l'impératif pour conjuguer wele. Mama wele. Tata wele. Yani wele. Beto twele. Wele, ils ont déjà conjugué. L'impératif la première personne. Donc, tu retiens wele, et ça guerre. Wele. Tu dois comprendre. Pas une chose à l'union, tant que maman a autant de lettres du Congo, pas une chose moni et à souka. Tangango, kobangete. Tangaye. Mindele. Mundele. Exemple de tout qu'on a vu, c'est ça. Mundele. Mundele. Tu retiens à dire mundele. Oh, non, mon avis, pas mundele. Pas mundele. Pas mundele. Tu comprends, hein? L'exemple de Tokomi Awa. Non? Tu le dis, Wana. Tu as un alphabet. Pourquoi tu maîtriser l'alphabet bien?
Si tu maîtrises l'alphabet bien, tu vas passer sur les lettres, tu as ça vous avez mais tu as combien de choses sur l'alphabet? Tu as un ou. Ou n'est pas clair? Ou se prononce toujours comme ou. On a eu. Tumbage P. Nous avons pris cet exemple, il y a un moment où il y a du Congo et pas du Ouazali. Oui, papa? Mafuta. Non, Mafuta. Mafuta, elle a fini. Maman va te soutenir. Mafuta, parce que là, c'est Mafuta. Oui, et non. On a combien de dire? On a combien? Fête. Ne? Nous sommes Mafuta. Moi, je dis toi, nous sommes Mafuta. Il faut y aller. Oui, papa? Hein? Nkundi. Non. Nkundi dokoma ondeni. Epele nga la lettre ne dokoma nkundi. Tolère de non siko kala de. Donc la papa maboko a maîtrisé apostrophe qui dort. Nkundi. Ya? Elle a ici ami. Ya? Puis oyo akotanga mama na d'autres pas ta maman kuna. Tozi ni o po ba mingi na français, pour na français ba ta maman u. Dans ce vis indiana. Ba ta en u. Ya mo tozi aus na me wana poto yeba bo bien. Atika la ba u. Wana eza na mot clair. Oda? Donc on a la biso mingi place. On a des exemples les BD. Ntutu, tutu. Tumbashpe, lumbu, luntwa, mungwa, Matou. Voilà. So ko yemte na mama yako ko na lettre du Congo. Donc on va que moi na o ke na ye Matou ko. Aliyo ko mi ke na ye ma. Tuko. Catastrophe. Ya? Matou. Put. So to no wana. Toujours qu'elle est bien, toujours qu'on va comprendre. Ordre suffit. Ok. Donc, on a le troisième point. On a vu quelques points. On a le langage nabiso. Tu aussi ici alphabet. Yeah? Alphabet aussi, c'est clair dans l'alphabet. Ah, bah, c'est ce point, notez bien. Mermaz. Merzaz. Le Kikongo est une langue à préfixe. Non, il y a un préfixe bedeutet. Préfixe. Tiens, exemple. Anna. Tu veux dire was das bedeutet, mais tu découvrir das bedeutet. Tu tiens au Stammwort. Ja? Si vous avez un choisi, vous avez comprendre. Si vous avez une page P, M, U, A. Autant on mini. Non, il y a A. Moi, Anna. Anna Aba Kutani, Moko Ake, Vek. Donc, si vous avez nini, moi. Mais en English, les Arabes, Anna. Mais moana, celui de Zolobela, moana, moko, na singular, moana. So, ana oyo kaka to kitina yena si. Donc, nous tiens na plural. Aroko manini, celui, maman niki, azana banani, azana moana oda, ban. To tiens, B. Un ana azoni. Ya? Moi, B, ana, moana, bana. Mais celui qui n'a pas de français, Toroloba, so babi enfant. Quand tu as pluriel, tu as S nasuga, tu as ici, oui papa. Les enfants, voilà. Tu retiens S nasuga comme les enfants. Hein? Mais si quoi yo, na Kikongo, y a pas de le Kikongo est une langue à préfixe.
changement nyonso oyo eyaka na kikongo eyaka forme eyaka préfixe. Il faut toujours travailler na préfixe. Zumbage pile soki tolobi na éviter par exemple banane bakoza na exemple tout ça na exemple ebele. Pardon? Voilà. Donc on va dire préfixe. Stam ezali tout. Ya? Stam forte ezali tout. Sikoyo totiango na singular. Nani ako election totiango na singular. Eko koma verbe ni. Tout. Na singular. Totie M ou. Eko minini. Sikoyo soki na plural, totie kaka tout oyo, na plural eko manini. Totie B na A ekomi bantu. Yango epai bazoloba kikongo eza ali préfixe sprache. Changement nyonso asala marafone. Stam verbe atikala. Nzo, zinzo. Pardon? Oui, par exemple, les personnes où on a du boulot, on a fait beaucoup de bana. Ah ouais. Normalement, on fait ça la bouille. Mais là, comment on va l'appeler? Anna. Eh, si on a un problème, tu as dit que maman lobby. Qui comme moi, tu as dit que maman lobby. Elle veut que Bamsou va l'appeler Anna. Bamsou va l'appeler Anna. Bamsou va l'appeler Bana. Donc, wana ezali basi ni ka appelle na Deutsch quand tu as nango so que na Stuttgart au yoga Bamsou va l'appeler ba je parle de comment ça rend ni mo na ba ah. Ce qui peut toquer à Berlin, et ça peut être l'autre et ça anders. Da ist das Problem, Bamsou va le Bana, Bamsou va le Hana, Neki Congo. Mais, je t'ai dit qu'elle aura toujours Anna. Il faut que tu sois un changement. Tu dois comprendre. Tu dois comprendre. Oui. So, exemple, Moussou soit membre de soutien. Bundu. Di bundu. Et là, c'est nini pour la banane comprendre. Lingomba. Lisanga. Lingomba. Ya? Gesellschaft ya batu. Ya? Bundu. So to tia on a singular et aux anini. Di bundu. So to tia na plural aux anini. Ma bundu. Tu dois comprendre. Tu dois il y a pluriel dans singularité, mais tu dois regarder le là qui comme à les préfixes sprache. Changement nyonso. Changement jamais au commun. Bundus. Oh bah il que maman na kuna na mbanza ngungu batie bundu entre parenthèses ebele yusko komango o te na mbanza ngungu kwena bundus ngai wana fatia ma bundu moko di bundu donc tiens na mutu na yo égal votre piste changement nyonso stamp bleibt changement nyonso stamp votre bleibt Noua, changement et Rosalaba, na forme. Ya? Yango loko to ba poto ka mwate ta to ko ta na ba leso o mususu to ka mwate. Et loko yo ko tsaro tina ba hendi na biso na ko ba dikoro na page ko ba dikoro so to sa page un jour. Kikoro est une langue à préfixe. Na ko tsaro na Deutsch de laida. Deutsch er mona hiver et ça la bien. To tika fi mo ka ba bongo. Na ya ko tanya biso awa. Mo ko tanya biso na Deutsch awa. Ja, Mama, bienvenue. Stell-moi s'il te plaît. So werden zum Beispiel der Plural, der Substantive und die Abstimmung der Adjektive durch Präfixe zusammengefügt. Ja, Rotolobili A. Präfix O. Ja? Immer Changement nyonso zusammengeführt mit Präfix. Ce qui question zali. Togo zan kento. Moko na pluriel. Bakento. Merci. Longa. Longa. Et la sinini.
Enseigner. Na pluriel, T. On va enseigner T. Il y a Stan, il y a Nin et Loro. Merci. Na pluriel, Masani. Linga de comptabilité. T. Longa. Longa na Kikongo. T. Papa m'tabi Masani, on a lu Masani. Malonga. Longa blight. Il m'a changement de bosso. Maman, il y a une question. Oui, question en des années. Celui qui m'a donné un 5 billets, par exemple, que j'ai dit boum, dit et la première position. Maintenant, moi, que j'ai M, mou. Voilà. Comment tu voyais que tu placer dit que mou, tu as plusieurs façons. Nous avons par exemple, par Zinzo. Nous avons par exemple Zinzo. Vous avez raison, une question est vraiment motuya, mais on a pas question na yo tant trop commun na déclinaison de mots, na pas pluriel de mots, de pas être voyé pour l'amour. Awa tozo ke na onga mbango poto la kisete ki Congo azali langue à préfixe. Pour ça que mune et peut-être ko ta na kati a dépendre mingi na sujet na ye. Yeah. Mais oyo toyekolika kaka po tokenda mo mbango wana toyeba ke ntango nyonso tokokutanaka na likambo yango kikongo achangeaka na liboso eniche na hindu ya tabu so toleki na biso wana oyo eza nango clair bato nyonso bayebi yango ndenge tokabolaka bamo ntango tozokoma tokabolaka na biso bamo wana toyebi na biso yango ekotikaka merci eza mpona kokabola bamo so ndenge tozokoma lettre bayebi so komelanga lettre. Et si on comme lettre, on comme une souba. Pour au cas tous les deux lettres, on peut les awa. Nord à une voyelle. Totali n'a pas pronom même. Moi, on aime dans ce cas de bonsoir, on a lettre, on n'a pas pronom pour le soir. Les lignes qui ont dit pronom dans sa fumée. Oh. Yeah. Mais biso, tu voyais que la caca, oh le nilo. Oh le petit qui a mon âme. Tu tiens à part, pour les associatifs, pour donner le type à préfixe. Il y a des bandes, parce qu'on a un préfixe pour décliner lié. Le préfixe est à route dans un sujet. Il y a un autre type qui a mon âme, il fait ça pour mon nez. Tu reprends un mouvement natif, next man, tu reprends la caraole. Tu reprends la caraole. Alphabet, c'est dans le bambam, il y a un toqué dans mon bar. Mais là, tu vas dire vraiment, awa, côté, tu vas tamsou, copine de la tazatia, mon pied. Yeah. Oyo toyebi on a d'autres ça va pronom personnel. Nana quoi ça va pronom personnel na d'autres. Maman Stacy Kumbwame tata selo jipe. Kumbwame papa jipe ndonga. Nani susu. Alors, on a appris cet exemple. On peut savoir quelles sont phrases de sauveur. Comment on a Papa, c'est la question à conversation. Oui. Uti wapi? Mono ou vata dia mshanglaba ituki. Kwetu ukidi. Kwetu ukidi. Ibundu mukuba makena mukwenda kunkamba. Ingomba ezobongama pona kokende mukamba. Na Kikongo ibundu
ezo okuba makena okwenda kumkamba amani tuna Betela ye maboko. Betela ye maboko. Beto twena bang. Tabo. Ça dépend. Et ça qui pète. Papa Ben a ça liloba. Ah, papa Ben a auto triché pas papa. Ah, auto triché pas papa. On peut pas monter comité, on peut monter. Lelo ezani na Kikongo. Ah. Lelo. Ezani wunu. Wunu. Donc mono ngina ben wunu mama Kilwa utakumsongisa Kikongo. Wana venya na dimi yango ke msipa na yo triché. Na Congo tatasimama mbamo. Ya solo. Ah, go bet la papa Ben mako. Ensuite on met les points. Quand on dit ici on dit papa Ben. On regarde beaucoup de. Félicitations. Papa Pierre to sanango. To cross Chanel. Kembote mama. Kembote papa. Ibwena wena ngi. Mono ngiena Fioti mbote. Nani kumbu wako? Kumbu wako. Ni kumbu ame. Kumbu ame mama bienveillance. Musi kweye wena ngi. Mono ngiena musi habi. Betela ba mama bobo. Nge mama alobi na biso Kikongo eza un riche prak, donc eza munoko moko eza riche. Ndenge toyokaka papa alobaka ete minoko nyonso sutali utana na Kikongo. Alo Kikongo lokola eza munoko leta Nzambe, yango mpe eza na makambo ebele. Tozobi ebweyi. Mais se totali mutu mosusu akoloba ne mpe abweyi. Mosusu mpe akoloba aweyi. So ba ispile vatema Tolandi Boyoki. Toyoki. Papa Lobini. Bon, siko tolanda sikoyo papa Mbenza. Tolandi nini mibale wana? Papa Sima alobaki nini? Papa Mbenza alobi nini? Biso tolobi nini? Nyonso eza glace. Nyonso eza glace. Donc yango na tolanda bani parce que kanisa mama mata azizate abwei alobi fela. Oda mama mususu alobi ke ebwei wasali fela 9 ni sani fela. Donc nyonso eza glace. Donc yango na lingi to sala attention na nini wana. Et puis okoloba bete okoloba no pe mono nteze le fioti. Obie fioti, au lieu de fioti, ça dépend quand ndenge omoneli nini nayo. Yana lingi to ye baba Kikongo ye. Utashide ya nini aba. Tolanda eza biloko mike mais très important. Okokanisaki asali fela nzoka asali ne fela te alobi ristis. Nkiambote. Ebwei wena ngeye. Mono ngena Fioti mbote. Nani nkumbu aku? Mukumbu ame mama Markma. Mono nkumbu ame. Mono. Mono nkumbu ame mama Markma. Mama Markma ngeye musi kwei. Mono ngena musi voparta. Betela ye mako. Mama Markma keno fanda nalo. Nani awatron. Ebwei wena ngeye. Mono ngeye
Fioti fioti mbote. Monongena fioti fioti mbote. Yim da mama magman da zai fioti fioti mbote. Yimo za fioti fioti mbote. Ngapi ona fioti fioti mbote? Mono wa mbote ngena. Mono wa mbote ngena nge fioti fioti kanti mono wa mbote ngena. So. Nani nkumbu wako? Mono kumbwame Flora. Musikwe iwe nangeye? Mono. Toujours na sima kobandela hakuna tozo kende boy. Toujours. Mono ngena. Musi boko. Betele maboko. Tolandi mibale liboso. Bonjour maman. Nakati na lingomba na biso nazali par révérend pasteur le Blanc-Voix Mamiasangi, pasteur responsable de la paroisse ya Düsseldorf en Allemagne. Ok. Première question, papa, où nous en avons, papa pasteur, pourquoi vous prenez langue qui commence à langue où vous croyez que ça n'a qu'à la paroisse de Düsseldorf? Maman, patondi mingi na mutuna na izali vraiment une question très importante. Toponi monoko ya Kikongo to langue ya Kikongo na kati na paroisse na biso ezali langue au d'abord ya Tata Nzambe. Tango Tata Nzambe asalaka mokili kuna na kala na tango ya kala bandeko na biso bakoko na biso monoko baza kolobaka kuna na mbanza Kongo ezala Kikongo na babele ya kala. Parce que lelo siko tozotonga babele ya sika na mboka nkamba mais na babele ya kala monoko eza koloba makuna Kikongo. E Tata Simon Kimbangu, Tata Molimo Santo, tango apisamela mukuma na papa na nkolo Yesu baza kosola pe na Kikongo. Toyiko mona tango papa Diangenda asalaki accident na Lukulu le 29 juillet 1958 abelaka tata na ye na français. Papa Simon Kimbangu ayokaka ye te, abeleli na Lingala ayokaka ye te. Tango ayekobela Kikongo nde Tata Simon Kimbangu tata na ye ayokaka ye nde Tata Simon Kimbangu ayanolaka ye na maya sengaka. Tokendeki na lokutaka na 2016 etindamaki ezali etinda ya ye moko mokonzi ya bole Papa Simon Kimbangu Kiangani ete toyekusa molange ya Kikongo na kati na mokili mobimba. Yango monaki biso tango initiative epesameli na paroisse na biso toyambi yango na boyambi penza malamu pamba te ezali etinda ye moko Tata Nzambe Papa Simon Kiangani Molimo Santo ezali pe monoko oyo Papa Simon alobaka ete na mokiloko ya monoko moko ekoloba makati na mokili mobimba lingomba moko ekoloba makati pe mosolo moko donc c'est-à-dire monnaie to mbongo moko tokolia oyo ayi Tata Simon Kimbangu. Donc biso déjà tosalija pa malamu soko ndenge déjà tozwi initiative ya koyekosa bana to tokoyekosa biso banso toyekola monoko Kongo pamba te yango nde kotikala monoko mobimba kati na mokili mobimba ba français ba anglais ba soko ba allemand soki monoko nini ba arabe nyonso ekobunga nango. Question na biso mibale papa ezalaki conseil bopesa na biso bakimbangisi na mokili mobimba concernant la langue Kikongo. Est-ce que ezali important ya biso ya koyekola yango conseil papa bopesa na biso? Merci maman na mutuna na ezali penza très important bakimbangisi même les no kimbangisi bayekola monoko na parce que ndena lobaka au départ za monoko Tata Nzambe et Papa Simon alobaka na Mbanza le 10 septembre 1921 était biso ndekisani toye na poto to sepilika koyekola minoko ya bamindele nyonso wana français to moni mwana zo ba français lingala pardon anglais bi allemand bi espagnol bi portugais to zo mona dire to zo boya même ko to minoko na biso or to zo bosa ne monoko Tata Nzambe wasala kelaki mokili za Kikongo. Donc c'est une langue qui est très avantagée pour na biso parce que même bamindele de l'autre tozo landa minoko na ba ndenge biso tozo mi na Allemagne kaka allemand to ba koyekola pe Congo biso yekola mais na biso ko mawa et mu Congo même to africain aibi monoko na Kikongo te aibi même monoko wana te or za monoko ya Tata Nzambe. Donc mikolo ko ya on to mona Papa Simon Kimbangu za monoko na ye za monoko ya ye Nzambe eza biso nyonso to koyekola yango. Donc ngai na kosenga vraiment bana batu banso bayekola yango yango na tango biso to bandi ya batu mingi ya bazondinga na bipai bazwa mi bandinga bazuja initiative ya malamu. Donc yango wana vraiment eza très capital na biso bakimbangisi surtout d'abord na bando kimbangisi to yekola yango. Donc mama mutuna na réponse na kopesa na mutuna yango wana. Merci mingi. Mbote papa diaka.
Mbote mama journaliste. Papa Diacre, lelo toyambi yo mpona kotuna yo mwa mituna concernant cours ya Kikongo oyo elekaki na mboka ya Düsseldorf. Yambo tobanda okoki kose présenter kopesa kombo mosala nini osalaka kati na lingomba oyo bandeko bazotala biso bayeba mosala nini osalaka. Merci mingi na kombo tata mana peli mosantu ngai kombo na ngai papa wana yetu Kindu Jagoli nazali bongo diacre responsable na kati ya paroisse ya Kimbangisi na Sutuga au na mboka na Allemagne et nazali pe lisusu conseiller général ya Fareki na kati na Allemagne. Merci papa. Ya solo toyoki ndenge papa se présenter apesi biso kombo na ye. Na yango papa motuna na biso ya liboso ezali ete lelo le 13 lobe ezalaki le 12 décembre 2020 mabongisi oyo bozalaki nango ya kopesa cours ya Kikongo. Yango motuna na biso ezali likanisi nini to ebandaki ndenge nini mpona kozwa likanisi wana ya kosala cours ya Kikongo to kopesa cours ya Kikongo. Merci mingi mama journaliste na mutuna lelo. Na mutuna aussi kotuna ngai na koyiko répondre yeboye. Likanisi wana utaki epai ya ye moko papa Simon Kimbangu na 1921. Ye alobaki na bakoko na biso ete na mikolo ezali koya bana bakobosana culture na bango bakobosana balangi na bango pe ayaki kobeta sete na bakoko na biso ete bobosana langi na bino te bolakisa ngo na bana na bino na bakoko na bino mpe na batekolo na bino yango likanisi wana mpe eyaki epai na biso mpona kopesa kotangisa cours ya Kikongo. Soki mpe totali malamu tokomona ete papa Diangenda ntango asalaka accident abengaka tata na ye mbala misato ya liboso abengaki ye na français tata na ye ayaki te aye kobenga ye lisusu na lingala tata na ye ayaki te ntango aye kobenga ye na Kikongo bongo papa Simon Kimbangu ayaki yango mpe sikoyo biso mpe na ntango oyo mama na biso mama kenge kuna na mboka na Düsseldorf mama bebe likanisi mpe eyeli ye na ntango mpe ya kokanisa mayo tata na biso papa Simon Kimbangu alobaki yango likanisi eyeli mpona kopesa cours ya Kikongo. Merci mama. Merci papa Diacre Jagoli na yeto. Motuna na biso ya mibale ezali eloko nini oyo bozali kobongisa mpona mikolo ekoya mpona cours ya Kikongo to malakisi ya Kikongo. Ya solo mama posa na biso ezali te mpona tina na cours ya Kikongo tokoka kotiango en ligne tokoka kolandaka yango na WhatsApp biso nyonso pamba te ezali eloko moko kitoko ezali eloko moko kitoko yango objectif na biso ezali ete biso banso tokoka koyeba yango lokola ye moko nzambe na biso papa Simon Kimbangu atikelaki biso alobaki na bakoko na biso yango mpe biso na ntango oyo tolingi ete ndenge cours ezali kopesama tokoka kotiango presque moto nyonso akoka kolanda yango ndenge nakoki korépondre na motuna na yo. Merci papa. Motuna na biso ya misato to question na biso ya misato ezali ete siko soki no Kimbangiste ayende abiyoka to alanda cours yango ya Kikongo azali le bienvenu to ekozana mobeko to condition moko oyo bokopesa na kati. Mama journaliste na motuna otuni na korépondre eboye epai condition vraiment mpona kolanda cours ya Kikongo ezali te ozala Kimbangiste ozala no Kimbangiste oyo nyonso aza na mposa kolanda ngo akozala le bienvenu. Donc tozali na condition moko te Kikongo ezali mpona biso nyonso mokili mobimba. Merci papa
diacre nakanisi bandeko mpe bazolanda biso comprendre idée to makanisi na bino ezali nini na mikolo ekoya na yango tosilisi na biso mpona lelo na bakestio na misato tozalaki nango nayebi te soki oza likambo ya kobakisa to likanisi mosusu oyo biso totunaki yo te yo moko ozalaki nango soki okoki kopesa biso. Merci mama journaliste eloko nakoki koloba ete ezali boye nakanisi biso nyonso toyebi ete bakoko na biso ya yambo ezali Adam na Eve bango babandaki kosolola na tata Nzambe na langue moko na Kikongo na ebandeli Nzambe abandaki kosolola na bango na Kikongo e balangue eyaki kokoma ebele na ntango tour de Babel esalamaka Nzambe ayaki kotia mwa balangue ebele mpo te bato bakoka koyokana te bakoka kose comprendre te e na ntango na biso papa Simon Kimbangu papa Diangenda bapapa na biso bango nyonso papa Diangenda bazali koloba na biso ete na mikolo ezali koya minoko nyonso ekobunga papa Simon Kimbangu limo balobaki yango minoko ekotikala kaka moko Kikongo yango esengeli na biso nde nauti koloba biso banso tokolanda cour oyo ya Kikongo ezali très important ezali vraiment très important to négliger yango te Kikongo ezali liaison spirituelle ya biso bato ya biso banoir na Nzambe na biso chaque peuple akozalaka na culture na ye e oyo ya biso lokola tobungisa yango soki otali na mokolo lelo biso banoir tokoka kosala eloko moko te pamba te toza na langue moko ya communication na Nzambe na biso te tofanya na mboka po tokomona tolingi kaka koloba français allemand portugais to mpe anglais minoko mosusu kasi minoko ya biso moko ya bakoko na biso tokoma koyokela ngo soni yango toyoka soni te tozonga na esika tofungelaki toyekola minoko na biso Kikongo tolakisa ngo na bana na bakoko na biso e na ntango wana tokozonga na liaison spirituelle na Nzambe na biso na ntango wana mpe tokoyeba kodevelope mboka na biso tozali kokoka kosala ta buton ya pamba chemise te pamba te akirti na biso tobosana yango mpona koya koloba nde eza nde wana. Merci papa diacre tosilisi na biso boye na masolo na biso tozalaki nango mpona motuna oyo tokokaki kotuna yo concernant l'initiative to likanisi oyo bozwaki yango wana nalingaki napesa o maloba soki kopesa bandeko mbote liloba ya suka comme ça tosilisi na biso. Merci mama journaliste mpona bambote liboso na kopesa yango na tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani pamba te ye nde moto azali kobatela biso azali kopesa biso souffle de vie oyo tozali nango kino na mokolo lelo mpe na kopesa susu mbote mingi na baconseiller direct mpe baconseillere direct na kopesa susu mbote na président général ya Fareki papa André Kimbangudi mpe na kopesa susu mbote na bamembre nyonso ya direction générale ya Fareki na kopesa susu mbote mingi na bamembre nyonso ya Fareki na Allemagne en particulier mpe bamembre nyonso ya Fareki na mokili mobimba mbote lisusu mingi na papa pasteur oyo ya mboka Düsseldorf papa Leblanc Mvama pamba te ye nde moto apesi biso mpenza espace mpona na paroisse mpona kosala bisala yango mbote lisusu na papa pasteur Désiré Dianzenza awa na mboka na Suga mbote nyonso na baoyo nyonso bazali na posa kolanda cour oyo ya Kikongo. Merci mille. Merci papa ngai mpe na profite kopesa mbote na papa na biso papa SKK esika akutami na mboka Kinshasa lokumu nkembo ezonga na nkamba Yerusalem esika Nzambe na biso afandi na yango napesi mbote mpe na ekipe mobimba ya Ratelki kobanda na mboka ya Kinshasa soki na bina tanga bakombo awa bakombo ezali ebele na ekipe ya Kinshasa mbote na bango nyonso na ekipe mpe ya Europe France Belgique na biso mo mpe na Allemagne na bosani mpe te papa Cordon papa Mbuta Jack na pesi mpe mbote mingi
elongo na bandeko nyonso oyo bazali kokompane biso na kati ya ekipe ya Ratel. Ezali ngai mama Magita Dilwa, nazali mama Longi responsable ya paroisse kati na paroisse ya Düsseldorf na mboka ya Allemagne. Motuna epesameli ngai mama journaliste na sepeli mingi. Nde motuna epesameli ngai ezali ete pona nini ezali vraiment important koyekola Kikongo. Ya solo biso tozwaki initiative ya kolakisa to pe ya koyekola Kikongo kati na paroisse ya Düsseldorf. Ezali très bien. Ezali cours oyo ezali ko sepelisa pe ba jeune latina ya koyekola yango ezali très important. Importance nango ezali nini? Tomoni ete biso tozali bakimbangiste, biso tango nyonso eloko nyonso tolandaka totalaka mayeba papa bakolobaka. Tomoni ete langue ya Kikongo ezali langue o ezali vraiment kati na mboka na biso Congo. Ezali langue oyo tokomonaka mingi na kati na biso bakimbangiste, banzembo ekozwamaka mingi na Kikongo. Tokomonaka ete kosolola mingi na papa ekolekaka mingi na Kikongo. Kikongo ezali très important na biso bakimbangiste. Tope na moto nyonso. Tomoni ba papa balobi ete na tango ekoya mikolo ekoya langue oyo ekotikala oyo ekolobama oyo biso bakimbangiste tozali koyoka ezali Kikongo. Na yango wana komona koyeba Kikongo ezali très important. Ezali vraiment malamu mingi. Na tina ya kobongisa baku oyo ya Kikongo ezali kosunga mingi pe tozomona ete ba jeune bazali kosepela na yango mingi. Kikongo ezali langue moko ya kitoko. Ngai mama Magina kosepelaka mingi na Kikongo, surtout ba nzembo oyo ezali ya Kikongo ndenga na kosepelaka na yango mingi. Na mona so nazoyemba na Kikongo na santaka penza kibonzambe ya malamu. So na yemba na Kikongo be mutawalo ba Kikongo na sepelaka na yango makasi yango tozosala effort tolanda baku wana ya Kikongo oyo ezali très important. Yango wana nde biso na bino toyeba ete Kikongo ezali langue moko kitoko, langue moko ya respect. Tango ozali koloba yango ezalaka na respect, langue moko ya bien. Yango wana biso na bino toyekola Kikongo ezali malamu. Yango wana conseil nini ngai na kopesa na ba jeune na biso. Vraiment na ba jeune elo nga conseil na kopesa ete to kangamana eloko oyo na cours oyo ezali kopesa mela biso ezali vraiment très important, ezali motuya. Tomoni na ba arabe soki bazali kosambela basambelaka jamais na minoko mususu. Arabe kosambela penza na monoko na ye. Donc biso esengeli to yekola Kikongo po to komona makambo ebele koleka na Kikongo. Tango yo zali koyoka nzembo, ozali koyoka makambo ba mikolo bazoloba oko comprendre, ozali koyoka ete mukolo moko so sambela okoyoka maloba ya malamu komba teza na maloba musu ebimaka so mutosama na Kikongo maloba mususu mutebimaka. Yango wana to yekola penza cours oyo toza na volonté ya koyekola cours oyo pamba te biso pe to yaka eza nango langue moko facile. Eza langue facile nebo yokolaka anglais ndenge biso to yaki ba mami bimba awa na Europe mais na kati na mboka allemand to yekoli allemand donc ezali moko ya ba cours. Soko yekoli yango ekosala yo malamu mutu pe soka tuni yo oyebi langue oyo ya moboti na yo. Yango pe ba mama pe na ko profiter ba mama to pesa bana na biso pe maboko na tina ya cours oyo to aider bana na biso to soutenir bana na biso to lamusaka bango bakendaka cours biso ba mama pe to yebite to kendaka cours ona ezali loko ya malamu tango zo yoka pe papa zo pesa ombota zo tuno pe na Kikongo za ko répondre ezali eloko moko ya malamu makasi na yango wana to profiter na opportunité oyo pesa meli biso to profiter na opportunité oyo po lobi to zala pe batu to yebaka pe koyekolaka oyo ezali ya lingomba. Yango wana ndenga na ningaki na pesa moi conseil na ba jeune. Merci beaucoup. Merci maman na question na otuni ngai. Bon, kombo na ngai papa Ndoma Lusikila Gi. Nazali papa surveillant na Ngomba. Et puis nazali conseiller na kati ya Fareki oto bengi ba volontaire ba na nkole quoi. Biso to yebi yango ya esi bizali mfamba ba na nkole. Nazali conseiller na kati na paroisse ya Düsseldorf. Soki toponi Kikongo poto laksa na paroisse na bana na biso toboti awa o ba so kola na poto. Pamba te biso basto yebi ete tozana nzambe na mokili. Nzambe wana tanga basala mokili na ye bato bayebaka te. Mais mokili wana nzambe asalaki biso mbangisa toyebi ete nzambe asala mokili eza na Afrique.
donc nzambe azalaka na Afrique avanda na biso na Afrique et puis nzambe se kazana monoko ya lobaka donc monoko nzambe oyo lobaka wana biso tozali na kati église mbangisa toyebi ete yango ezalaki Congo yango na tina wana biso toponi tolakisa monoko wana na bana na biso pamba te yango ezali monoko ya nzambe po toyebi na ntango tozalaki na kala na babela kala balobaki ete bato nyonso bandoloba monoko moko kasi ntango bandoloba monoko moko balingaki bameka na nzambe nde toyokaki baosala tour de Babel na yango toyokaki nyonso tu nde elekaki kuna na tour de Babel ete bapanzana muna moto akomoloba monoko na ye oyo alobaka alors yango wana seke toyebaki loka monoko ya nzambe ezalaki banyonso bandoloba monoko moko seke monoko wana fo yebana mais biso bakembangisa toyebi monoko wana ezalaki nini Kikongo mpona biso yango wana toyebi ke biso monoko ya Kikongo yango toponi tolakisa na bana na biso mpo bayeba yango pota tokendaka na nkamba pai nzambe azalaka kokutana ye kosolola mais soki beta Kikongo ezalaka kitoko pamba te monoko etikala moko na mokili mpe lingomba etikala moko yango nde eglise mbangisa eza mpe na monoko nango elobaka Kikongo yango na biso loponi Kikongo mpo tolakisa na bana na biso vraiment ya solo na bakimbangisa na mokili mobimba conseil ya oyokisa langue Kikongo to mpona koloba Kikongo mpona biso ezali très important pamba te yango nde monoko na biso oyo so nalobaki ne bandeli ke yango nzambe alobaka do mpona biso loka toyebi ete lingomba etikala moko mpe monoko etikala moko do biso toyebi ke monoko wana eza Kikongo yango wana importance nango ezali wana ete tolakisa bana na biso mpe awa na Europe monoko ya Kikongo mpo ntango tokozonga nde nzambe alobaka awa toyaki ndeti baambassadeur mais tokozonga pai touta mais ntango pai touta tozonga biso yebi ke mingi tokendaka nkamba nde pai nzambe azalaka nde yango topesi importance na monoko ya Kikongo na kati ya mboka tozali tolakisa monoko ya Kikongo mpo yango nde ezali monoko biso tokoloba ntango tokozonga bisika tokokenda do mpo na ngai yango nazalaki nango po ete napesa réponse na esika wana. Bonjour à ma présidente. Question liboso nazali nango ezali pourquoi boponi ko yekolisa Kikongo? Pourquoi Kikongo? Pourquoi ba langue misusu te? Et nyonso wana ezali en commun avec Papa Sumu Kimbangu. Merci maman journaliste et bonjour. Ya solo motuna na ezali vraiment motuya. Pona ko tuna biso pona tina na Kikongo. Eloko na koloba nanu ya liboso biso bandeko na bino tozali bankole tozali membre ya Fariki ndenge babengi yango Fariki eza famille des arrêtés et des relégués kimbangistes et biso tozali membre ya Fariki banankole bakoko na biso bakangamaka banda tango wana na Papa Simo Kimbangu ensemble et eloko ya motuya ezali mingi ke liloba ya Papa Simo Kimbangu yango toza nango posa to valoriser. Papa Simo Kimbangu wana ye tango ekokaki po ete akende komitika ye apesaki na bakoko na biso po azalaki entouré na basali na ye tozwi bapapa Ndangi Pierre bamama Mikala bango nyonso bakangaki bango bakendeki musika tobengi bango lelo barelégué e bakoko na biso misusu mpe bazalaki arrêté e ndangisa bamama na biso bakozalaki mpe mosusu arrêté. Et c'est par là que liloba oya tikelaki bango so tokoki kosala ba recherche na discours il y a le 10 septembre 1921 a tikelaki bakoko na biso message et que et pas ebino boko tikala nga nazali kokende mais pas ebino boko tikala eloko motuya boye kusa bana na bino Kikongo bana ya bana na bino bayekola Kikongo liloba na biso bankole totiki yango te po alobaki yango na matoi ya bakoko na biso totiki yango te lelo toki to valoriser bakoko na biso na bapasi oyo bamonaki mpe liloba nzambe ekokozwa nzela pona nini mama ndenge tuninga pona nini kaka Kikongo langue mosusu te d'abord langue esalaka identité ya mutu identité ya peuple sans langue aza peuple moko perdu eza lokola peuple sans histoire aza peuple moko perdu. Ngai nazali mokongo bana nanga baza bakongo bakoko nanga bakongo et langue nini o nga nakoki ko dominer plus ce que ezali Kikongo te o tozo ko yekola ezali kaka pona ba bureaucratie mais mon identité à moi o na olinga pe bana nanga bazala na identité wana ezali ba la kisana mokili te ya solo ba yebi langue na bango batata ba mama parce que mokolo moko te ko mona français quelque part ayibolo ba français te et pourquoi pas biso. Et surtout que il y a Nzambe na biso tikelaki biso voilà et le biso na paroisse ya Düsseldorf Fariki toto loba biso Fariki na Allemagne to se sentir obligé ya kokokisa
liloba ya papa Simon Kimbangu ya Mbanza Nsanda. Maman président, deuxième question ezali organisation eleka kindengini. Est-ce que beaucoup de gens qui n'ont pas obstacle et ceux qui beaucoup de gens ont obstacle bo réussir kindengini nike bo dosh tsinti na suka. Merci maman journaliste ya solo likambo toni biso pona ba obstacle likambo nyonso kosala ngo obstacle kozanga raté mais vraiment nzambe na biso azali na biso et tokokai ko surmonter ba obstacle o tokokai ko kutana na yango et surtout mingi na grâce ya bambuta na biso soki tozwi bongo président général na biso papa Kimbangu di en tout cas yi atika ki biso te butumo ya simba ki biso pona kopesa biso courage pamba te tokotala exemple munene tozwi et que pona ba fête na biso le 6 avril 2021 centenaire 2021 na centenaire Fareki apesa meli mokumba ya kotala likambo ya ministère ya culture. Et totali langue azali loko babengi na kati ya culture langue azali et papa général atika kite ko pesa biso courage et même général na biso conseiller général na biso en Allemagne papa Jagoli ye pazanga kite ko pesa biso courage tangu nyonso que vraiment likambo to bandi ezali likambo ya kitoko et surtout que ezali la ya Nzambe donc ba obstacle et ya qui c'est vrai ba opinion ya bato mususu ezali na biso difficile comme pour dire que mais bino bozali Fareki mais ko ki Congo ça n'a rien à voir avec vous bino fo botala ba makamususu mais biso to yebi bien que ya solo langue ezali moko kati na culture langue ezali moko ya kinkulu na biso batikila ki bakoko na biso donc en tout cas tozala ki vraiment pe soutenir Nzambe tant so likambo ezala ka ba difficulté ezali mais Nzambe azanga raté kotindela ba akotindela bino bato na ye to ba soutien par-ci par-là pour te ba ko soutenir na wana vraiment tout cas nako profiter pe pour nako remercier les sous paroisse ya Düsseldorf pambate ba mbuta ba pesi biso espace bazalaki ne sengo ya likambo ngo ba pesi biso maboko vraiment ba mbuta merci mingi ba mbote sikanyo so beaucoup d'amis Fareki na bino alingi bino mingi merci. Troisième question maman Zali Européen, ça concerne n'est pas la Kimangis na mokili mobimba concernant Kikongo. Est-ce que c'est vraiment important yako la Kikongo? Merci maman journaliste et vraiment mutuno tuningai ce qui est important yako la Kikongo to na mokili mobimba conseil na ko pesa batata ba maman to uta ko lo bango déjà identité ya mutu langue eza identité ya mutu et to kokene mingi na côté spirituel. Papa Simon Kimbangu, il y a le bien habitué. Même dans la Bible, Ezali, Nzambe akata territoire ya mutu na mutu, akabola likambo pe mutu na langue na yena territoire na ye. Spirituellement, banzela wana pe bandelo wana Ezali. Et biso, Papa Simon Kimbangu alaksi biso ke ki Congo Ezali singa wa mbila na biso, ligne ya liaison. Singa ya liaison ya biso na Nzambe biso so bitolobi biso ba Congo singa ya liaison ya biso na Nzambe ezali ki Congo ezali lokwa to komona ba musulman bango bazana arabe na bango moni bazana langue arabe na bango yango ba communiquer kango na Nzambe moni biso tozali na ki Congo yango na conseil nga na kopesa na ba jeune kimbangis na ba jeune non kimbangis oyo nyonso azali mu Congo to azali ko poussa na pembeni ya religion oyo to azali vraiment mwana ya mabele oyo tata mama langue babungisaka yango te histoire babungisaka yango te pe ba changeaka yango te c'est ta langue eza munoko na yo tata mama soki yo bwaki yango nanya kosalela yango valorise ta langue poussana luka koyeba luka koyekola po te lobby langue na yo ezala pe valoriser ba mindele lelo soki français za valoriser ba bundaki ba dutch soki langue na bango za valoriser ba bundaki pe kota tina be école mokolo nini langue ya ngai na yo ekokota na école bana oyo biso tozobota ba koya kokola ka na dutch tata na mama ba koya kokola ka na français non c'est les moments tata na mama muke oyo yebi yaka to simba na la main de la main yako pesa biso maboko ensemble totonga eloko oyo batikeli biso patrimoine monene oyo papa Simon Kimbangu atikeli biso pote bana na biso na munoko ye moko papa Simon Kimbangu bana na bino kaka na discours wana le 10 septembre bana na bino
bakokende poto bakoyekola minoko ya ndenge na ndenge me bakozonga koya kotonga Afrique. Yebisanga tata na mama ngai na yo soki tokimi monoko oyo bana autant bakozonga kotonga Afrique na français bakotonga Afrique na Dutch pona nini te batonga Afrique na Swahili pona nini te batonga Afrique na Kikongo pona nini te batonga Afrique na Chiluba pona nini te batonga Afrique na balangue nyonso oyo na Kimbundu na Umbundu na balangue nyonso oyo ya biso eza patrimoine na biso richesse na biso. Tata na mama yo lali pongi lamuka Fariki ate ayebisi yo lelo telema sepelisa nzambe na yo yekusa yekola boyende nga na yo la main dans la méthode. Bashambo, was würdest du den jugendlichen Kimangisten auf der Welt bezüglich Kikongo raten? Findest du es wichtig, dass alle Kimangisten auf der Welt Kikongo können? Oder findest du es so wichtig, dass afrikanische Kimangisten, nicht europäische? Ich meine, wir haben ja alle anderen Sprachen. Also ich würde auf jeden Fall jeden Einzelnen da draußen raten, Kikongo zu lernen. Denn Papa Simo Kimangani meinte auch, Kikongo wird die einzige Sprache auf der Welt sein. Deshalb nutzt die Chance, lernt es wie wir, lernt eure Sprache, woher ihr herkommt, lernt eure Heimat kennen und das kann ich euch allen nur empfehlen und das macht auch Spaß. Man ist unter Menschen, man lernt neue Menschen kennen und ich hoffe auch so, dass wir auch in unserem Kurs andere Leute kennenlernen, auch Europäer, die auch vielleicht interessiert sind, Kikongo zu lernen. Mama Deborah, was würdest du den jugendlichen Kimangisten auf der Welt bezüglich Kikongo raten? Findest du es wichtig, dass alle Kimangisten das können oder findest du es wichtig, dass nur afrikanische Kimangisten das können? Ich meine, wir haben ja auch andere Sprachen hier in Europa. Also ich finde es wichtig, dass die ganze Welt Kikongo lernt, weil Papa Simo Kimangani selber gesagt hat, dass die einzige Sprache, die hier auf der Welt sein wird, nur Kikongo sein wird. Und wir würden uns auch freuen, auch mal andere Leute zu sehen, nicht nur Kimangisten, sondern auch von mir aus Katholiken. Wir können auch, also alle Religionen akzeptieren wir, nehmen wir auch an. Wir wollen halt nur, dass alle Kikongo lernen. Mama Flora, was würdest du allen anderen Kimangisten sagen bezüglich Kikongo? Zu der Sprache? Sollten die es lernen? Sollten die es nicht lernen? Wie ist es für dich? Was ist deine Meinung? Ich finde es erstmal wichtig, dass wir alles lernen. Ja, nicht nur wir Kimangisten, sondern generell alle, weil es ja die letzte Sprache wird, die übrig bleibt. Und vor allem an uns Jugendlichen, vor allem noch mein Appell, weil wir haben wirklich unsere Wurzeln vernachlässigt. Ja, wir sind zu sehr in dieser europäischen Welt und wissen nicht, dass wir eines Tages wieder zurückgehen. Und das ist halt deswegen, warum wir dann diese Sprache auch lernen müssen. Das ist sehr wichtig. Also ich würde jeden einzelnen Kimbangist hier in Europa empfehlen, die Sprache zu lernen. Und egal, ob eure Freunde euch sagen, dass ihr es nicht lernen solltet, kommt hin. Es wird auf jeden Fall die einzige Sprache bleiben. Und ihr müsst es für euch tun. Stellt mal vor, eines Tages kann die ganze Welt die Sprache lernen. Also kann die Sprache und ihr könnt das nicht. Da seid ihr die Einzigen, die das nicht verstehen. Dann fragt ihr euch, warum habe ich das nicht genommen und da teilgenommen. Okay. Okay. Und noch zum Abschluss, unser Kuba Kikongo findet einmal im Monat statt und wir würden uns wirklich freuen, euch alle zu sehen. Übrigens haben wir auch bald eine Instagram-Seite, die auch erscheinen wird und da werden wir euch informieren und ein bisschen auch zur Geschichte und zu weiteren Projekten auch informieren. Kikongo ye! Oye! Kikongo ye! Oye! Kikongo ye! Oye! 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 Singawambila, langue originale! Ewa! Wana to profiter pe ya solo kolobete jusque là pour natia un cours na biso ya Kikongo to réussir jusque là module 1 livre na biso to beni en Singawambila module 1 ye eko mami livre o eko mami na concierge mama Kilwa na kati ezali na ba notion élémentaire ya Kikongo on so alingi ko s'en procurer à l'oki biso na paroisse ya Düsseldorf na Allemagne. Merci.